Kala batu wala babundisa kaya bakina kapele manganga laba foto ya sila pe bakina bazoni utika mpele batia pababu kibia visibiti ya sila. Oh, ya batu wame manawa wa foto. Kwa batia moko mama sila bela ki makasi, je pasko yebi ango, abandeko bela. Asomi la bakisi yo simate, ye moko afana kina nandako alubi nzambe. Eloko nini o izaliko sepase ipananga. Il faut te dénoncer mes salaires mabé à bateau. Parce qu'il y a ce donné c'est nanga. On a fini avec la lobby, on a la monde dans la bouteau sigo. Et preuve nanga za luka na sigo, la démontrer preuve nanga za nini. Et belle vie azana les sanga ya bandoki. O lobby nini? Belle vie azana kati les sanga ya bandoki. Entourage na ye, ba luka ka toujours kobondisa sila. OK. Parce que si tu as tellement de cambo, Belleville, si tu as un peu de temps, tu as un peu de temps. Parce que si tu as un peu de temps, tu as un peu de temps. Si tu as un peu de sorcellerie, tu as un peu de temps. Parce que si tu as un leadership, tu as un peu de temps. Le leadership est Jésus Christ. Soit tu as un peu de temps. Nous avons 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 un bato ba luka ba tshela si la poison ba accident so o si la bisalo a sala ye moko pe si la ninga za wana mama na ngayi esika ozali mbote na yo aye ba take o ya zalala amona eza la tana kulia na ye parce que aya e pa ya soni e chombo yombo yo mabengisa bango me bato ba mekaye. OK, oui ozomona ngome bato ba so mekaye ba ye ba ngobe ke ba sa ba leadership te soki lelo ba benefit ba koma ba leadership eza ka bato ba na tekni makasi me lelo ba yibike si la nde aza mwana ba ya ba ya ba ilombe aza mwana ya ba ya ba banga ya ba ba vinga dio si da l'époque là do abanda deja na ba ngoki bo mwana na yembe ba de musuba ina monde te atre ba sa je ba manger dos belvia za na misala mabe ba za na misala mabe ba ngoni yoso ba bundisa ka sila na lobika ka yete ba ba ngoni yoso. Mais nga tu n'as pas de mort, Belvi, Azam, il s'en va. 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 Imagine-moi. Non, non. Grand journaliste. Na ne sais pas si problème pour Belvi. Et tu as un Belvi, Azam, il s'en va. Ok. Au Belvi, il y a un goya. Au sol, il y a Belvi, il y a il faut comprendre que Belvi a procédé sur les plans spirituels, démoniaques. Il doit se alongo la sida na kati ya mukili ya kuma kwa numero 1 na bango ofa ye bango beke muta banda kanzela babundisa kaite olobi nini oui muta banda kanzela babundisa kaite parce que sila bisalo za mona kimbango ezala bato bandeko ebele baluka kaliwa ya sila bisala kati ya ala lisa mutu na mabele ezala bandeko ebele pe baluka bala lisa mutu ya mora de la presse na kati ya bazali to mona ka bango ozomona ngo le 13 porté ezali biso soko to ko révéler ba dossier ya bato bazali ba esprit démoniaque omoni na baka ya triatel fo ye bango bike soki le lo nzambe alobi tombola yo ye ba yango bike soki ozala ba kokote oko tombo mate soko matela kasila nenga tombo ama ata bazo bundisa ye ata bazo lukile ba poazo bazo ke ba accident bazo luka ba nzira ba voyage ne kanga ma boye ba yango bien ke etaki azamola ba koko toujours ko sala kanga na avance kuleka bango nyoso. Très bien, merci beaucoup en tout cas. Protection nani na protection. OK. Liwani osoko ba ko lugela sila yeba ngobe ke sila ko beta ka bazani des années. Ti jambi ti ju nzamba ko luba ke moko lo le suki. Mais pona bato mokile o ba sala kana ko senga bango ba luka bato mosoba bundisa sila vraiment azaba ba bloki na 18 rivière bibale. OK. Makam nyo solo bi pona mam si sila bisalo. Ezali ya solo. Ah, na lobi boye. Na lobi boye. Ta ngala kenda kana butu to kenda kana bande ko na te na makambonga na lobi parce que oui, parce que na zo nakolo bakutu te yo kotu na za solo te parce que ngamuna ibike za solo mama pa ibi mabundisa kana ndenga mulimo est-ce que si la bisalo yo bi bakombele ba teko ya mona tin place ya fanda yo bi kombele biloko ya mona babo kire na kati yo bi kombele ba kila ba regre basi muso za kata tonga bimibu na porte le pang no ay azomo na makila. OK, parce que onga na solo ba parce que c'est vrai babundisa ka ye c'est vrai te mais za solo. Et voilà, bonjour, bonsoir, ça n'est pas Europe, na bozul bakuma la molanda biso partout dans le monde entier na biki vos alawane belé bolinga ngande ko na bino moizi kini pona ipsa bino biso na bino to zala kana contrairement to signa ezali ya rosel la bino msala alors tellement que to zala toujours passionné pena ya rosel la bino msala l'équipe au grand complet pena na sima caméra ko na to zana yemo pena la grande dame pena Jael Bazola Jael amour yim to sima bino bilia ki toko ya mko alelo accompagné na Willy kini pena petit frère propre de la famille Kine. Donc yewana mutasimbe bino bilili na mukolo ya lelo kande boye bina esabino TV za radio te na radio za la kama to yoki memiso monite.
Na télévision il faut matoyer yo kamise pe mona to sabongo. Na kata chaîne na biso Moura de la presse et trois télévisions. Bo s'abonner massivement, bo partager, bo aimer, pe bo liker. Ba commenter na bino zo sala biso kitoko makase pe ba appel na bino. Ba ba kouk tout ya monde entier pe na merci na bino pour avoir soutien na bino. Na zo mona ke bozo partager ba émission na biso. Bozo s'abonner pe na ebele ebele zo sala biso kitoko makase. Na moni bino tout bo le la Moura de la presse ki wapi. Chou bébé ya mam si la bisalo. Moura de la presse azali. Mais Mikolo a continué à qui m'ont dit que Mwanzo tu yambria ki mwa mke yango bo moni mikolo na esa bino bo mesananga mwezi kini poto ko zala zala wana pona ko beta kama solo ya mam sisi la bisalu te bige film na biso pe wana timana nzuze zaka wana zo tala mananinga osakana te ezo pesa makam na ninga osakana te to zola ki sabango ke to le ka bango na tina mam sisi la bisalu toujours ki salu kande ko mona e pena izali musala pe misala na kati nzoto ya mam sisi la bisalu. Botikana ki ko remercier Tanzambe o apesu so souffre de vie pe opportunité to kutana so banda kuna bino papa mama o mesan otala biso tout ozuli bakwa ko mona biso pour la première fois na kata chaîne biso Moura de la presse télévision channel télécommande na so ka mwezi kini ameme bino nini na mkwa lelo na dernière position na ki ko remercier ba partenaire privé pe personnel na mwezi kini na moni bongo ye mo pena mama na biso pena andia ka quelque part mama katika vira mama na miradi et puis mama na biso pena ya mira tozana to sa musala tikanzambe apambola bino lelo kande boye actualité za dominer ma casse na réseaux sociaux ba artiste et comédien tozo comprendre qu'est-ce qui se passe tozo mona pena bande ko na biso à l'autre côté wana famille maboma ba kondo ngona bango na bango ba kobimisa na ba secret bango na bango moto za opelane ngon sakanate yango to bilelo pe to zola bino pena moko ba grand maître spirituel mne na mboka na biso na yende to beta masolo etali mam si si la bisalo pe bande ko artiste comédien en général et puis to zola na maram o etali spiritualité to yambe bino pena gouri di temple maître Abdul Soki équipe technique bazame même moral na ngai ba fongo na biso de chant to bana masolo na biso na grand maître Abdul gouri di temple maître Abdul Mbote. Ouais, bonjour, Moïse Kini, grand journaliste en Boka Oyo. Mm-hmm. Bonne santé. Ouais, namakasi en police fumukimbango bakoko na bazali ko sala. Très bien, bakoko na bazali ko sala bande ko ça fait quand même longtemps. Ba mona ki yo souhaité et puis surtout que c'est la première fois o li kanaka ti chaîne na biso Moura de la presse 3 télévision. Na vite bande ko ba otala o ba ba s'abonner na chaîne na biso na ba o na ba s'abonnerte. So ki o pesa ba mombo te puis o se présenter par malamu malamu o zali nani o sala kanini. Ouais, merci beaucoup na babonné no sur ya page ya ndeko na biso Moura de la presse grand connaisseur ya mboka oyo na pc ba mbote sika zali parce que on a grand frère na ngai parce que ayi ayebi lelo avant ko mabongo to zakana ayebi maître Abdul parce que ayambi mpa ya na kata plateau na été yami balé zali ba abonné no sur ya chaîne na biso oyo bo partager et monsieur oyo et comme la bande ko belé tout o basala ba calamité et comme la maman biso si la bisalo et pe ça ba abonné tout na pc bino ba mbote belé bande ko poto ya Paris ya Belgique ya États-Unis vous partagez émission. Merci beaucoup pour partager, pour liker, surtout pour commenter. Il y a un homme de ça la force. Il y a un numéro qui est affiché. Il y a un homme qui est pour la suggestion. Il y a un homme qui est pour les lots. Il y a un homme qui est pour les lots. Il y a un homme qui est pour les lots. Il y a un homme qui est Boni musala ezo kende malamu paske to mona ki yo lima ki mwa mkina ba rezo soso lima ki mwa mkina ba itando ike ezaki di ya kwa musala kaka to ezaki mwa maki okota kinan. Merci Moïse qui non nazaki un peu na déplacement puis nazaki opéré donc nazaki maladie okay. À part maladie wana nazaki pe libanda ya mboka nazaki na Libreville ndé na hucho ya kala mingi té ndé omunike na muni makambo trop ya bozoba ezali koleka na internet na ba réseaux sociaux ndé na ngaki siko yo guru du temple mona Sony et chio moboyoma boyoma na ya koloba o itali les métaphysiques pour défendre les forces du mal. Très bien, les métaphysiques pour vous défendre les forces du mal. Les lots Oyo, Tobitana Masolo et théâtre, avant tout, quand tu as fait un mozindo, Yamaramnaio, Oyo, tu reçois la pénale, les lots parce que Naïb Saïba abonné à Bissot, na Debi Awawa, qui est au Beta Masolo et Taliba artiste et comédien, et puis en particulier, maman Abissot, si la Bissot, le pénal Mams. Moi si o Alexa Penan je la pas ba artiste comédien pe ba comédien nyonso balanda nzela moi si o nzamba sali pamboli li kona e lelo o to komona bitumba e bele bele na ngamba ba artiste comédien surtout to komona lelo koma li kamba ba kana ba kan yo tant que guide spirituel tant que maître spirituel mo to komona apena na miso ya molimo tant o komona ba okabwana wana to komona ba artiste comédien ba komona ba kan o koto famille libota o biso binga ba mo famille kimpese o koto bande kwa kambuye e sala ka yo ndenge ni nyepe sala ka di ya kwa tanke bino ba guide spirituel. Merci Moïse Kini, grand journaliste en Boka oyo eloko moko na koloba ezali boye
omoni na kati ya monde théâtral te sala ba réalité belé. OK. Ezala ba réalité belé oyo ta yomoko ezala ba to batala ka bango ba ndako ba yi ba réalité wana oyo le kakate. De un ezali monde théâtral tambola ka mingi na jalousie. OK. Yemi ba ezali monde théâtral tambola na kibondoki parce que ezala mutu mususu nzamba sala ki te force la leadership. OK. Osolanda parce que ezala ba to mususu bazo bundisa mutu me ezala leadership te me ki mutu tema mabe ndenge la tanzo to na ye ikoma kubundisa bato na inconscient ndito munaka lelo ka ya Belvika ya sila ikoma baba koma koswana. Okay, koswana wana to somuna ngo ya koswana wi na bato ba Jesus basomuna ngo koswana, mais okay pona biso itaki to zali ba métaphysique bana kimbango to zali ko muna ngo ezali na ka ya ba force spirituelle. Okay, osolanda parce que lelo mutu mususu akoki ko zala jamais azala leader mais azolo ka bundisa leader. Okay. Ngolo bani par là, Belvina si la nani aza leader. Non, nalobi boye. Nalobi boye. Ngai nayaka okote la mutute, nayaka pika okoloba o ezali vérité. Parce que si la bisalo azali mwana bakoko, parce que azala déjà mwana bakoko dans l'époque là. Biso de sabana mike mais total agression na ba télévision, avant ba télévision ba yaba couleur okote la bandako. Mais je pense que ta mususu Belvina azala kati. OK. Osolanda Belvina ayeko yane ka koya. On a déjà belle vie, il faut comprendre que belle vie a procédé sur les plans spirituels, démoniaques. Dans ce cas, allons la si dans la carte à mon client comme le roi numéro 1 là-bas. Au foyer, bango beke muta banda ganzela abundi sakaite. Oui, muta banda ganzela abundi sakaite parce que si la bisalo azamo na kimbango. Okay. Parce que naye ko sala bezite parce que ezali makambo ya solo. Batu ba luka liwa ya bel ba ya sila. Batu ba luka ba tela sila poazo. Ba accident zo o sila bisalo asala. Ye moko pe sila ninga za wana mama na ngai esika ozali mbote na yo. Aye ba tek o ya zalala amona. Ezala tala ko lia naye. Parce que aya est pas ya soni et chombo yombo yoma bengi sa bango me batu ba mekaye. Okay. Oui. Osomo na ngome batu ba so mekaye ba yeba ngobe ke basa ba leadership te. Soki lelo ba benefit ba koma ba leadership ezaka batu ba na tekni makasi me lelo ba yibike si lande azamona ba ya ba ya ba ilombe azamona ya ba ya ba banga ya ba vinga dio si dans l'époque là do abanda déjà na bango ki bomona na imbe ba musu ba ina monde théâtre ba sa je ba manger. Okay. Mais si la ya pena na ndenge vema ya pasi ya solo kapena lipa. Mais le long nzamba atomboli. Soko ko bundisa mwana ba koko nzamba atomboli. Osomo na te c'est archi faux. Siko to ben on y esa jalousie ka yo mondo ucho lo bango tout à l'heure ah esa ka kindo ki na ke tout mtezo bimisa bango na mpoasa to esa lil ka munini o juste ba bunisa ka to lo banke to te grand journaliste lo bango esa bondoki parce que belle vie azana le sanga ya bandoki o lo binini belle vie azana kati ya le sanga ya bandoki entourage na ye ba luka ka toujours ko bundisa sila. OK. Osona na parce que soto teli makambo belle vie na sila ba wela ka elo ka malongo esa lité parce que sila so mo bala belle vie jamais sila jamais ke aboya basa la nzonzi ba mo bale ezali ka sorcellerie ya ba kami bale parce que sila azali leadership ya mona kimbango belle vie azali leadership ya Jésus-Christ soit disait ba mindele ndio mona kata mo sasa ka trop ba tiaja kolela alela ka masumu oya ya sala na vina ye ah mamba solo na grand journaliste na koloba mingi dete monso ekoma yoba lokilo probleme ngana so bakana na biso ato so na biso ka pembe na biso bande ko balanda biso a polemique za la tebe za la teme to yambaki yo parce que to yebaki ke il photo so la kaka pembe a yo molobi ki ozo na kama oto kote la me nga duni o mutuna par rapport ya mutu o za pena 3e e par rapport mutu o yebi spiritualité malam malam pe o mona kama kam do lelo o yo belle vie même ba role na joua kana ba théâtre ona ko lela ana donc ezali ki aya ko kosa lo ko mwana ma me azole lande kindoki na ina masumu na ye wana za chemin na ya ponaka yango monike na lobaka yango beke na ba video na ngai musu eleza na ba compte TikTok na ngaso mutabitika guru di maître guru di temple akomona makambo na lobaka parce que na kote la ka si la bisa de bikala. Okay. Na zala na video mona lobaka na kala ke mama si la zala très attention parce que baso ko liwana yo. Okay. Ezala bato bandeko ebele baluka liwa ya si la bisa la kata ala lisa mutu na mabele ezala bandeko ebele pe baluka bala lisa mutu ya mora de la presse na kati ya bazali. Okay. To mona ka bango ozomona ngo le 13 porté ezali biso soko to ko révéler ba dossier ya bato bazali ba esprit démoniaque omoni na baka ya triatel foyi bango biki soki le lo nzambe alobi atombola yo. Mm-hmm. Yeba yango biki soki ozala ba kokote oko tombo mate soko batala ka sila nenga tombo ama. Okay. Batala ka nenga kenda ka liboso e ba ke kala bato ola ba bundisa ka ba kenda ka pe manga ba photo sila pe ba kenda bazoni ko tika ba tape ba bloquer ba visibilité ya sila. Oh yana bato ba memana ba photo ba tamoko mama sila bela ki makasi je pense ko yebi yango abande ko bela asomi na bakisi bakisi sima
Zambate, ye moko afana na ndako alubi Nzambe. Eloko nini o zaliko se passé pananga. Mais ba koko tango batika ki ete balubi ke ye akon na passé. Il faut tombola ye. Je pense que yango mona ki ti lelo abela ka lesote, ti lelo ba kota tange ya ka lesote, mais ba zoluka ka kobundise ka bazana posa ka ba kwesa ka mutuna ye. Mais pa ya ba koko na biso ki mvulusi fo ki mbango, et que moi je suis le guide spirituel Ibiris sa maman na soni et chomo. Je pense que oyotu bazali ko sala epa ya sila, je pense que kozala musika parce que sila zana na nzoto ya sila bisalo azana du zui river ya ba guérison okoko boka moto okoko boka mbaso toujours que couler kala ba fleuve na ba océan na ba petite rivière. Très bien médecin, tout aussi c'est un biso masolo o poto changer page, mais loko retenir attention na ngai ba ndeko belé ba artiste comédien ba ndeko ya théâtre ba mema ba photo ya sila na ba temple ya ba nganga pour que ba luka ko sala sila mabe. Ni kambwana esalinga nzoto. Non, to mona bangona kata butu parce que bino bozana misu mibale te bomona onde nini. OK. Misu oyo zana ngo eza misu oyo mokili, mais misu mususu ezali. To zana kata misu zana kana de misu. Misu ya mokili ezali na misu ya butu ezali. So to ngo ngando kenda kana voyage astral ya bakoko. To ngo to kenda ko bina mana parce que je suis le guide spirituel oyo zali ko bina les sept danses ya royaume ya monde ya des esprits. To mona ka, to mona ka leti ngai. Na talaka oyo mtu asalaka na kati ya mukili na ndenga bututu to totala kati muna ah ba chief ta mama musu bakanye o kadena o musu o muna ke entourage na ye bakiko progresser te basulu kaka ke ba entourage musu ya sila bisala ta musu ba tonga sila kaka ba ba fana na bango parce que pourquoi ibi misentourage ne mabe et to benga ngo ba mvutima démoniaque to muna ka tu wana mais loko fo retenir ba ngo bien ke ata bazo bundisa ye ata bazo lukile ba poazo bazo ke ba accident bazo luka ba nzira ba voyage ne kangama boye ba yango bien ke etaki azamo la bakoko toujours ko sala kaka na avance ko le kabango nyoso. Très bien, merci beaucoup en tout cas. Na protection nani na protection. OK, ni wani oso ba ko lukela sila ye ba ngo beke sila ko beta ka bazane des années ti jambi ti jou nzamba ko luba ke moko lo le suki. Mais pona bato mokile o ba sala kana ko senga bango ba luka bato mosoba bundisa sila vraiment azaba ba bloquer na 18 rivières bibale. OK. En tout cas, merci beaucoup bandeko batali marambo e kolikelanga e pena ba e ba sabuna kata chaîne na biso mura de la presse 3 télévision pena marambo izo likelanga e hein nzambe pena continue ko batela mamse na biso se la bisalo pena parce que ya za mon la kisindila za muto oyo pena nzamba tangulu na eli kolona e mais siko oyo bandeko boko luka ko bundisa e maître. Tout si ça n'a pas page oh ya maman n'a pas sur la bissale puis on a tous sur la MP moi mon son on me vend des dans partout dans le monde entier mais sous mes thèmes ko punza punza mettre à koloba mettre ça en poste numéro naé pour aux gens mambo belo et puis c'est ya koloba mais oh ça télévision quand même koloba t'es mutuni aux gens en poste au bengayo pour que au fond voilà et bah kati ya ningeni bitume ko landa mam sina biso sila bisalu ya ningeni ni bato beleba ko kota monda mulili puki wabu nsa mam sila bisalu so pesa numero ya telephone na television o pesa bango deja puki bandeko ba mekampe ko benga bango ba kota en contact nayo. Merci beaucoup Moïse ki botela sika pouvoir ya mama na biso sila bisalu e bumbama. Okay. Na ko la kisa postant na zo ba ke sila bisalu ba ko lukile liwa yo simba te na ko la kisa pouvoir ya mama na biso parce que mama na biso mama na biso sana pouvoir kota bonganga te. Ya lukani bakisite azamwa na bakoko ya ona lubibo est-ce que nakoko lakisa esika mama na biso pouvoir ne bombama parce que ata so lo tairi okomela ka mai sika ko olite olite ka etite. Okay. Ata so ko lie na yo otamboli moye zuyo sika so lo ka mai est-ce que nakoko lakisa ka pouvoir moko te ba comprendre ke nyo so bato ba osala iko simba te. Numéro nanga ezali plus 243 89 71 42 027 plus 243 89 71 42 027 numéro nanga ya WhatsApp. Soki ba kopo ezali ata kopo ya ndako na yo okopesa ata kopo ekozala bien. OK, na évité soki mo ata kopo noka ya pamba kopo kana saka na posa ya kopo parce que ozala ngoma yi mai oyeza mai na zo. Yela musu ngabiso yela biso kopo mo okolika ono na cuisine vite fait ozala biso kopo mo wana. Pour que bande ko bamona parce que na yebisa bango TVza radio te na radio za kamato yo ki me mise monite a télévision il faut mato yo kamis pe mona to za bango pena en direct ah tout à la ndenge nini wana parce que balu ba bien ke mokile tambola kana secret et tambola kana mokile. OK, pe sanga secret wana s'il vous plaît. Voilà to zu yango o iza na suka le pena o yo pembe yango ko simba yango yango yo. OK, suka normal voilà sum salo yango. OK, OK, ba ko pesa ngai mai s'il vous plaît. Olanda bisonyo so totala ndenge nini makambu ekoleka awa ko po ezali kuna o ko sunga biso ata o yo ko ko ya plastique eza wana jaeli sunga na lingi pena ko po te ko po te ko po vraiment ya plastique. OK, TVza radio te bino ozomona toza pena en direct
totala nini ekoleka nini ko sala ma a parce que ko sala passe komona bandeko artiste comédien boko bundisa mam si sila bisalo asala bino nini lipombolika nzamba chali ko ona engolo nzamba chali ko ona ya mwana esala bino jalousie en tout cas boko longa ete nenge bo uchi ko yoka imo guru di temple pena ga maître Abdul a uchi ko lobana bino awa boko longa na bino ete atabo sali nions atabo mekina ba façon nions Ego Simba na ngote kopo ya ngoyo nous mona voilà na zusukali na ngai na china kati voilà bande ko botala na zusukali na ngai ya pembe obino bato ya diabete bomelaka eh ya ngoyo ale na china kati botala sukuma kambo na zali ko sala awa o ezali na ngomai eh o ezali na ngomai ya maître Amélie mai po mona ke ezali na ngomai normal Amélie lisusu mwandambu TVZ radio te boka te la biso recte kuna bufunga pena bande kwa mona pena maramu oyo ko sala ma awazi koyo malamu malamu meta zulo boko na cheli kolo bakulu bakulu basela basela bafutumuka vanga zulo vanga ntoto kateta kateta emebrika mvuluzi fumo kimbangu vanga zulo vanga ntoto mvuluzi fumo kimbangu vanga zulo vanga ntoto Basera basera bafutumuka bafutumuka 00 bar 666 bar code 0 bar 466 Maître Azoko ba kosala musana e bomona bino moko botala azofula mon pépé totala biso nyonso ensemble nini ekoleka awa Wow Maye zalaki na kati eki wapi Maître Sopaki Mai. Na chakini na kati. Mai. Na bandele lisusu. Na zui susu mai. Bandeko batal. Atabi no moko. Mai ya wana bache na kati. Tombola pena wa mwa. Voilà. Bazomu na kamereza wana bazomu na ati. Azulu buko na yache. Bankulu bankulu basela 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 bafutumoka bafutumoka. Bankulu bankulu basela basela bafutumoka bafutumoka. Kateta kateta emebrika emebrika kateta kateta emebrika emebrika kateta kateta emebrika emebrika kateta kateta emebrika emebrika kateta kateta emebrika Wow Maye ki wapi Maye bungwa ni nini glass Maye bungwa ni nini glass Maye bungwa ni nini Mete usala mabwe poa nini bandeko batel mutuwe ni pouvoir ya mama na biso sila bisalo Yangoyo, glass yangoyo. Na koko bimisa glass. Wow. Mwaye bongwa ni glass. Jael bazo la grande dame. Zo mwona mwa mwana mwana. Glass yangoyo ya mama. Do mtu tuwa kuluka liwa ya mama na biso. Eko simba te. Bak, oyo nyo sasana pose libala. Prosperite li meromet rablu ni zadi plus 243. 89, 71, 42, 0, 27, 6 sa. Bat niko bile sko petetre ba wala ndo partout na monde entier. Azana problème ya mukanda, azana problème ya finance, azana posa kota en contact. Na grand maître Abdul Moussou, sa sape na problème a bolingo. Na ebite, okoki, koye sa woni. So ki a ye pa na yo, a rozo apena solisa wa problème. Na parce que spectacle o sa elibiso na ebisi yo, na nga mou repes nga moutou pas. Na zo kompanye te. Merci grand journaliste. Et loko na rosenga na bato tout o wa bondisa rasila bisa le bofan na labino, bolu ka bato monsieur bondisa. Yami balezali deuxièmement nanga ezali botu tout o yasa na posa ya mbongo ndiko za na France ndiko za na États-Unis ndiko za na Canada ndiko za na Suisse ndiko za na Kinshasa ndiko za na Angola oza na Brazzaville bandiko na biso ya Belgique oyo nyonso azolandanga ndiko tout ayibiki asa na bitumba to za na bandeko ebele oti lilo bazali wana na bandako na bango bazala biloko banganga bapesa bango basala bango ba rituel ndiko yebike okeno luka rituel ti lilo oza ka solution te ndeko nazo senga na yo yaka ipa ya bakoko kimbango parce que banzambe na biso balobibike oyo tout akopusa na pembe na ye yebango bia koza solution parce que to za na banzambe nyonso banzambe bakilanga na kati ya mukili esi bakufa seli nzambe na biso bato mwindu ti lilo azaka kote ba mort kote viva ezali vulus fo kimbango ti lilo kor na ye ndambo za ya kopula ndambo za kapona ba ndambo mosu za viva nazo senga na bande ko na biso ebele libala mukanda ndeko yebike osana bitumba ndeko yebike obaba mari de nuba bundisa kayo ndeko mwasi oyebike nde na zabu nakuta na mibale ya malamu mesoke ba bimina nga makambo simba kate ndeko yebike bokufela kaka batu ndeko yebike osana pomna cancer diabetes ou ndeko zo botate ou ndeko osana posa ba sel la yo deliverance spirituelle ou ndeko nga osana posa ko mata grade ou ndeko osana mbongo mekasi mwana yaka na kata ndaku na ote ou ndeko nga osana mwasi
nakata ndako mais moi si na bo saka toujours na ba incompréhension ba incompréhension monsieur saka ya monde ténèbres na so singa na bande ko ebele boya et pa ya maître biri sama mona soni et chomo maître abdoul oyo tout akosa na posa de délivrance ndeko azana posa ko zo mbongo ozana posa ko zo mbongo ko sama na ba portefeuille di bonheur na ba valise magique yaka awa to ko pesa yon kuto nkuto ezali lokwa bokoko na biso oyo ko ko zo sans sacrifice parce que bokoko na biso to zali ko sala les ali na makilate parce que ezali lié de ya recommandation ya bakoko na biso ba kimbango oyo abelela na kati ya république de démocratique de Zaïre parce que tout ça la république démocratique du Congo mais Zaïre nde zamboka ya kimbango nde nazo senga na bandeko tout o baza procéder na ba maladie incurable o to ayibike azana bitumba nde ko mwa so kota bonganga ozo makambo te tambola ba maître spirituel ozo bonganga te yeba yango beke nde ko nga esika ko kimene za pa ba passe et za pa ba pasteur te za pa la biso et te ke to saba métaphysique na ko ko za na mbongo te na ko ko za la mobola mais nde ko yeba ngo beke mobola nde ko ko miso na mbongo et riche akoko ko luka ko détruire vie na yo. Très bien. Merci. Merci beaucoup, Gamet. Et aussi, si ma soeur, biso même tout na haut, asu kaso na tuni angote wosepe. Ça Joël Boka sa tese bona machine. En dehors qui a Brésil, loin, aib senga iso gina yambi ona mekanpe koto na. Lelo, oh, qu'est-ce qui fait que toko mona na ngamba artiste comédien na biso ba lesbienne ba kota trop ba pédé ba kota trop neti na ngamba wa l'autre côté wana biso mo to moni wana za ba propos oyo bango ba eko ba télévision na ngamba bande ko na biso famille ki mpese wana famille libota oto bengaka ya mama ki mpese oyo yebi très bien ba comment va lesbienne bango nyonso so ok ka kuna il faut ko ma lesbienne so sa moi moi si so ok kuna sa moi bal il faut ko ma ka pédé na ebité e sa rendez ou ti ko ba tout à l'heure a ke po aza misala bondoki ya wana mte comme ça bango bongo toni bondoki mususu wat ba so wana ba septi mindele ba frang maçonnerie ba gané dangereux ba ikankar ba église de noir et lokona zo singa mutu nyonso o ya ebiki aza procéder no biloko o yo lo belinga o yebango be ezali ki bondoki ezali normalité parce que o yo tout ba sala li futi nango ezali na esika o yo ba tout ba zula ba branche wana Osolanda de loko na kosinga iloko moko boye ba yango beke tu oyo lobi wana boye bango esa bondoki esa li ya bosolote parce que soki na lobi na kota mingi pa na bango je pense que na ko lokilo problème ga journaliste mais le no esa première fois na nga sous na le kana kacha moka de la presse mais deuxième fois na nga makambo ebeli na ko ikolo ba ko sala ebeli mais na zo senga na bande ko ebeli sika oyo ko ko kimela pour lobi fino esa la malamu esa ka pa ba koko no kimbango kimbango nda ko sala toujours à cause la protéger parce que azali nzambe oyo nzambe na mokili ya mapata atinda ka pa protéger biso bana ya adamu ezali ba koko na biso ndeko tu oyo yebike azana mabe oyo asala ka boyi bango bien que à cause la sauver surtout ceux qu'on a pour sortir la vie au yolo biwana mais bandeko presque au basse la gango boy bango bien ezali lisanga ya bandoki lisanga ya bandoki ya ngonde esala kapo bandeko bako mana bandifo wana. Merci beaucoup gamay de aussi c'est ma son aviso mais nanika ka batwa ota la biso bayiba makam nyo solo bi pona mam sisi la bisalo ezali ya solo ah na lobi boye na lobi boye tango la kinda kana bututo kinda kana bandeko na te na makambonga na lobi parce que oui parce que nazo na ko ba kudu te yo ko tula ngaisa solo te parce que ngamuna ibi ke sa solo mama pa ibi ba bundi sa kana ndenga mulimo est-ce que si la bisalo yo bi ba kombele ba teko ya mona tin place ya fanda yo bi kombele biloko ya mona ba bokile na kati yo bi kombele ba kila ba regre basi muso za kata tonga bi mibu na porte le pang no ay azo mona makila parce que onga na solo ba parce que c'est vrai ba bundi sa kaye c'est vrai te mesa solo pe na zaliko asime ya ngobe kana yibi ke ona lobi le sala be preuve parce que monde des esprits passant sa ngote soko ndeko zala posa o samba nanga c'est que to kinu na monde astral to kinu o mona ba vérité to samba la boutou parce que atala bondoke lete ba ko samba sa ngote donc un peu ça parce que onga na lobi c'est vrai ba bundisa ka si la bisalo et pas ya belle vie na entourage ne ba luka mutu na yesa nini et kota na samba bele po bango bazwa et sika ya si la bisalo na kosite parce que ça réalité parce que to faut dans la vérité parce que papa constamment te mbalo baki bien que il faut te dénoncer mais cela ma bé ya bato parce qu'il n'a se donné cela nga na fingi te la lobby on nga na mona na butu siko et preuve na ngoza luka na siko na démontrer preuve na ngoza ni belle vie za na misala ma bé baza na misala ma bé bango nyonso babundisa ka sila la lobby ka yete ba bango nyonso mais nga tuni ka pona moko belle vie za misala ma bé za misala ma bé ska za muto ba loge o lobby nini za muto ba loge ya za na kati imagine wa nani wanga quand je vais rester, na vais vous problème pour ma belle vie. Merci beaucoup, je suis ma soeur, je vous abonner, je suis vous partager, vous liker. Surtout, vous aimez les numéros affichés, je vous abonner à l'émission, je vous abonner à moto moto et vous abonner à la vidéo comme ma casse. Merci, je vous abonner à la presse, je vous abonner à la même si la bisalou, puisque vous avez la vidéo, la pression beauté, sans oublier votre partenaire privé et personnel, à moi, Ziki, ni bien à mon bon, et moi, maman, la vidéo, pena Katika Vira, mais on a vu Katika Vira, l'équipe maman Abino, qui me pèse, n'a bon, moi, Ziki, ni au lobby, ni au lobby, boy.
maman abiso katika vira aleki maman abino belvina mbongo na kosi na kosi tena lobi pe mabete tokutani na mikolo ezali koya au revoir.